Mbote, mbote, na balandi nyonso ya Kongom Coach Officiel TV. Ezanga yi mama Rita. Lelo na ena recette ya pondwa madesu. Lelo to olamba pondwa madesu. Na yango na pondwa madesu toza na bosenga ya madesu na biso. Toza na bosenga ya pondu. Na kati nango ba epice na biso tokotia. Tokotia ndembi. Tokotia litungulu. Tokotia poaro. Tokotia tukini na biso ya ngoyo. Paprika vert. Tokotia aubergine na biso. Na concombre na biso. Et puis na ba pilipili na biso oyo ya mike. Na kati na yango tokotia ba pilchar na biso ya ngoyo. Toko akompanye yango na makayabu. Makayabu nanga ya ngoyo. Gu eza selon mutu na mutu. So olingo tia kib magi ndenge yo moko linga. Menga na prefere na tia vegeta. Vegeta nanga ya ngoyo. Eza ba melanja mwa ba biloko ebele ebele. Eza na mungwa makamu nyonso. Soko tie oyo, ifo fete atensyon na mungwa. Sino te soko baksisu mungwa, mungwe ya oleka na biloko. To ana bosenga pe, ya mafuta mbila na biso. Mafuta mbila na biso, ya ngoyo. Kona lo bandeli, na ya pose kesyon. Alo mama, kon ngom ofisye. Alo mama Regine, boni. Merci maman Régine pour na motuna na yo. Pondu na biso ma desu eza selon mutuna mutu ndenga lingia lie lango. Eloko mutuna mutu ndenga li sepeli kolie la na yango. Soko sepeli kolia na kwanga ele karanango. Eza rape ki toko makasi. Soko sepeli kolia na loso ndenge biso ba yombe tolia ango na loso. Omon, toliaka na loso. Na koro orolia ango na loso eza rape ki toko makasi. Neti yon dingoza muswahili, bino posepela na makemba, oweko liyango na makemba, ya nango problem te. Ego leka nango pe kitoko makasi, tuko mpe ko liyana fufu, fufa masangu, ubiye fufa maniok. Ka ndenge yomoko osepela ko lela, biloko na opo na madesu na yo. Ok. Merci. Deuxième question langa ona lobaike, eske opo na madesu e bachaka ngo misuni na kati? Oui. Eza na problem te, pondwa madesu, ukoye kozwa pe mbisa oka oka na yo, obwaki na kati. Omoni, obwaki mbisa oka kona na kati, eza rape kitoko makasi. Eza kitoko makasi. Oya nga lelo na otya pilchar. Na otya pilchar. So ipoza na pilchar te, ukoye kozwa Thompson na yo, otokisi, osuko, olongoli basalite, okati mitu, otokisi Thompson na yo, olongoli mikuwa. Olongoli mikuwa, ozui oponi ba misuni obwaki na kati ezara pe kitoko makasi ezara kitoko ezara pe na kitoko makasi vraiment okocha no mbisi donc Thompson de jeza mbisi donc ezara kitoko makasi yeba kara kotokisa ngo kolongola mikuwa ale obwaki na kati donc kitoko makasi vraiment ok ikambute mama toto tala ndingo zo sara kasi. Ah, ok, merci. Oye, ça y est, dans l'introduction, on a présenté Bilo, on y to an, to zan, ango, posa, de siko, yo, to okota, siko, na deuxième étape. Tiens. Ah.
ba maman kongom coach officiel ndenge na bandaye koloba na pona madesu na nga yango na sangisi na uti kolakisa na sangisi yango siko nazokalinga matungulu na ngai nazokalinga matungulu mafuta ebela pena makasi te. Tamu matungulu nangai zokalingama ezobela na kozwa ba pichard nangai. Ba pichard nangai na kofungola ngo. Nazotia deux pichards. Pichard nangai yangoyo eza deux boîtes. Boîte moko na tie mobimba na soupu nango. Boîte mususu na bimisi kaka mbisi ya pamba na tiki soupu na ozwa yango na ko kata kata ngo mike mike mafuta na nga yango na kanyenge matungulu na nga yango na okalinga ebeli siko na komi na etape ya ko sopangwa na kata nzungu na nga ya madesu. Yango mafuta na ngana na matungulu na ngai yango na sopia wasiko na kubalola ngo esanga na nyonso po eumela tena kutoka secret pendant ma dessou il faut ma dessou eleka ma dessou eleka pondu na ebele et puis ma fouta pe foi mona na ndam zwa mbisi na ngai na ukata yango ba mama nyoso tu balinga kongom coach officiel TV kande na lubaka so umono za na recette moko ya kolakisa biso pour que vous veniez tout ça la live et puis na lancer un mot. Soki yo boye bindenge ya kolamba te loko moko boye olingola ki service vraiment ko hésiter te na kobenga to koyamba yo to le kana émission vraiment le lo de na bandene bandeli na lambi pondo madesu pona madesu na ngai na te pecha to le yango na makayabu. Pona madesu, so ningoli yango na loso, kakayo, so ningoli yango na kwanga, kakayo, fufu, denge yon moko okolinga. Vraiment, to meka. Boni, ba meka rakaka. Par exemple, neti ngayi na tonga rate, na tonga anangayi te, na ekola couture te, na meki, ko tonga mwa ilamba oyo, bo opesa ba point, isimbi, to isimbi te. Na meki kaka. Donc,
bameka rakaka so ebola ba pondo ma desu te meka landa denge mama rita ndinga lambi vraiment au corps sûr et obima kitoko makasi et puis nakata pondo ma desu na yo so ko lingotambisa okauka kaka yo nga na préféré na tana nga pichar na ngai so yo mono za na mwambisa okauka oko boire na kati kaka yo so mono za na biloko onyo so tout est ozana mbisa okauka to za na auto ko za pe Thompson na yo pio di pour sukoli bien okati mutu otokisi yango na mwa mungu wa buke olongoli mikuwa alupandi pandi kubwaki na kati e bima penza kitoko makasi sikoyo tokomi na etape na zwa mbisi na nga na tena kata pondu na ngai. Ah, ba mama pondu na ngai yango yo sina sangisi ezotoka soka ebeli na kitisi yango. Kitisi yango vraiment bon meka kitoko makasi pe lengi vraiment ya kitoko. Moi minute mke apre na kitisi so komi prête na relaxa bino kande na otolo ba bon meka. La meka rakaka. Nga na meke lamba. Bino bo pesa ba point. Est-ce que na tongi bien? Na baby si, na tongi mabe, mais na meki. Na eko la couture te ne na utoloba. Na eko la couture te, elo moko te men. Na zan la machine, elo pepe singa courage, fo zan na on elo. Somba na o machine na o mama. So sombi machine na yo o te wana, fo zan na courage, ah, tika na meka. Omoni, na meka osabwe, na meka osabwe, ba meka akak. Kom pondwa ma de sou sou ebi kolamba te, lande mission ya mama, Kolngom coach officiel TV vraiment ba détail nyonso eza na kati. Oh. Ba mama nyonso tu ba landi ya Kolngom coach officiel TV bilo na nga yango yo e komi na suka esili e komi prepona kolia na lambi pondwa madesu bo landa ba détail ne bandeli tinde na e kokoma na suka boye pondwa madesu na ngai yango yo yango pondwa madesu o tobenga na kiyombe na mnoka mboka na biso sarasaka madesu bongo te divine chaki madesu yogutu uyebi lorote bon nalobaki tokulia yango na makayabu makayabu na ngai yango yo na kulia yango na safu na kwanga safu na ngai yango deja sina chaki na mai yango za deja pepo na kulia vraiment na sepeli mingi ndenge na babone na ngani oso eza chaîne sika male malembe zamba kusunga bo partager bo aimé yuzu sika nini oh mon dieu ngaso no saba video na ngako yakawate. Vraiment beau partager, beau partager, beau aimer. Vraiment, na rose pelande na lobaye na bandeli. So rose a moi recette, benga. Vraiment, so olingi toya nanda ou toya so olingo e pananga, toya comme ça. Toye kola, recette nini olingi kola kisa biso. Vraiment, beau za malamu na tiki binonyoso.